crise oyo yalaki na 1995. À l'époque, Boutros Dali, leur atindi envoyé un spécial na Congo, l'acteur Brahimi. UDPS viva pour commettre fin na crise ya ba institution mibale. Mobutu ayaki kobela akeko se faire soigner na niveau ya Lausanne. Leur akwekuna kozonga na ye. Elengia, Bouko, parti au pouvoir, vivant! Vivant! Fatih Béton, vivant! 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 Bonjour à tous! Bonjour à tous! Bonjour! En tout cas, c'est un bon Yakomo Nagino. Bon côté! Dès vos awana, vous allez béni. En tout cas, acclamez pour vous. Balabaki yango moto moindo akoma mundele akoma moto moindo. Mais Fatih lumière, Fatih la sagesse, Fatih historique. Nakosuka la message na sima oyo ndeko na biso kombo na ye mwana koli bato obiso tobimisi bongo te o tobimisi na limité na 10e mairie mwana koli asabe mystique a repesa message na ye. Bref après ngai na clôturer bongo te na sengi na bino bosungaka biso oya muke mwa mai mo transport so repesi ozala vraiment béni vraiment. En tout cas merci vraiment na pesi na nuye na ni parole après na clôturer. Viva! Viva! Parti au pouvoir, viva! Viva! Fatih Béton, viva! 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 Tshisekedi, héros national, Félix Tshisekedi. Tombolana no loboko, combattre des personnes qui ont salé, tombolana loboko. Gangaba! Sans plus tarder, des autres informations dans la politique. D'abord, avant de prendre information politique, tokobetana no mwali solo moko ya muke ya docteur Etienne Tshisekedi Wamulumba pour comprendre que nyoso oyo tozo vivre lelo eza déjà bien préparé et pas ya papa Etienne Tshisekedi Wamulumba. Tozali na 1995. À l'époque, Mobutu s'est décidé à nommer Bokoli Lianet premier ministre. Alongoli papa Tshisekedi Wamulumba. Toyaki kokoma na crise, il y a des institutions na Zaïre. Alors papa Tshisekedi alobaki ngana kotika te, donc tokomaki na des constitutions, tokomaki na des parlements, donc, l'institution est comme qui mibale. Alors, à l'époque, Moutouazala secrétaire d'État, secrétaire Yaoni, Yalaki Boutros Dali. Ayaki Kotinda envoyé na Zaïre à l'époque l'acteur Brahimi, Oyo Alaki algérien. UDPS viva! Na lobi boye oyo Fatih azo vivre parce que toye bisarabino que non Fatih papa na ye alaka commerçant te. Papa ya Tshisekedi abandaki kobeta balete. Papa ya Tshisekedi azalaki po politicien. UDPS viva! Viva! Crise oyo tozo traverser ezali ressemblable na crise oyo yalaki na 1995. À l'époque, Boutros Dali, leur atindi envoyé un spécial na Congo, l'acteur Brahimi. UDPS viva pour commettre fin na crise ya ba institution mibale. Mobutu ayaki kobela
ake ko se faire soigner na niveau ya Lausanne. L'air a kwekuna kozonga na ye azongaki akendaki nanu na niveau ya Nice ko passer convalescence na ye. UDPS viva. Papa Tshisekedi a décidé qu'il akende kotala ye kuna. Elekelaki bato ebele. Mobutu l'air azongi alobi non. Ndenge sali wana il faut kaka na nommer Papa Tshisekedi wa Mulumba premier ministre. L'air a nommé vieux premier ministre. Vieux a sali après 2 mois, vieux a sali déclaration. Alobi Mobutu a nommé ngate, mais Mobutu a zong selinga pouvoir nanga oyo aiba na conférence de souveraine. UDPS viva. A proposé Mobutu alobi ba rebelo bazoya wana il faut to proposer bango si ministère. Ministère ya affaires étrangères. Ministère ya commerce extérieur. Ministère ya agriculture. Naba ministère moussous. UDPS viva. Tant que à l'époque Mobutu a kotaki déjà en conflit, donc en guerre froide dans les États-Unis d'Amérique. À l'époque Bill Richardson, ambassadeur Yazaïr, aka ebisi Mobutu mwana mai. Denge saliwana tika bokozi ou soit transféré pouvoir et pas ya président ya assemblée nationale denge constitution na biso bandaki koloba à l'époque. Mais tant que à l'époque président assemblée nationale azalaki te po mosengo balongola kaye pona makambu na ye ya zigzag. UDPS viva. Alors ba proposer que piste de solution pas ba américain. Ba lobi soki olingi to batela yo tika pouvoir na kimia. Ba improviser ou teniga 1 na ou teniga 2. UDPS viva. Ba ebise mwana mai oza censé akotika pouvoir. Ayoka te. L'air amoni e indi parce que mutu azalaki na sima ya guerre wana. Ezalaki États-Unis États-Unis atera ndunda. Atera mwamba. Atera matu. Yoyebe. Mobutu aye kotinda Honoré Ngwanda conseiller na ye en matière de sécurité. Atindi Dirkab na ye professeur Vundoawe. Atindi ministre ya affaires étrangères à l'époque Kamanda. Et pas ya Bill Richardson oya salaki ambassadeur ya États-Unis. Okoyeba keno diplomatie ya Congo etambolaka de pair avec les ambassadeurs des États-Unis. Lelo histoire s'est répétée. Ba ebisi bango keno l'air to ebisaki bino botika bolinga boyoka kite ndenge ezali wana boye ba keno biso tozali sima ya Laurent Désiré Kabila. Mobutu doit partir. Asimba mutu te asali nini? Asimbi. Alors à l'époque mutu azalaki sima ya Laurent Désiré Kabila ezalaki président Bill Clinton. Oko comprendre sikoyo awa keno bana mai ti basali wana biyaki bango biko. Semaine prochaine Mike Pompeo, secrétaire d'État américain, na Congo, yango oyoka ki fachi déjà na niveau ya Vatican l'air basololi na pape. Alobi ndenge zali wana dès que je rentre au pays, toko banda na audit général ya ba institution na ba entreprise nyonso ya l'air babandi UDPS viva. Tombola loboko kangaba. Na yebisio ke no bango nyonso bakotuna ngu lobo ya kata sali nini. Alobi tuna même alobi nini UDPS viva. Awa sikoyo fongola matoi oyo. Son excellence alobi l'air nazo kite l'air na koya na Kinshasa tozo bandana audit ya ba institution. Audit ya ba institution ndenge zali wana ba premier ministre nyonso oyo ya Congo bako auditionner bango ande bako bandana nu na palu l'air bako silisa na palu basimbi Adolphe Muzi basimbi Matata Mpo basimbi Sami Badiba basimbi Maître Gims Chiba UDPS viva. L'air basilisi wana inde tina assemblée nationale babandi na Thomas Loua babandi na Kamita na Evariste Bocha na Vital Kame na Obemina na Zoé Bisayo keno bileki bango biko esilite akokende na niveau ya ba généraux nyonso
UDPS viva. Oyebi lobby ezana général moko assez de solidariser lisusu na armée. Aki marate asali nini? Ba sentir déjà chaleur. UDPS viva. Les facha kosi lisawana. Akobanda audit yaba entreprise publique nyonso. Bakobanda na RVA. Tozali seul pays oyo na monde batekaka passeport na nous cher. Go passe na niveau aéroport ezalaka cher mbongo wana ekendaka na bapocha bato. Entre autres Jeannette na Zoé. UDPS viva. Sikoyo babiloko nyonso wana il faut esi. Kabila l'air à sentir que non tous les makambo wana est chargé mutu. Inde pas faché à luka négociation. Na minito tikanga na ebisa yo que non mwana mai date ya suka bakatela kiye ezali le 6 février 2020. UDPS viva. Yo kozala presete. Yeba que non ndenge ezali wana olinga te. Fachi akopanza pa parlement. UDPS viva. Toloba te. To panza te. À partir de la semaine prochaine, directrice Oyo Babengi ya Bureau international ya droit de l'homme. Na Congo azoya audit ya co-auditionné sur ba massacre nyonso et salement en République démocratique du Congo. Kombo na ye Michel Bachelet. Akoya ye mokote. UDPS viva. Akoya na la police ya Interpol militaire international. Yango omona ki keno kolonga ya fachi na niveau ya Vatican etiki mama na scandale. Zo kandeler bakota ki kuna Pape François atikeli fachi fauteuil na ye ya bokonzi. Balobi c'est pour la toute première fois na histoire. Yo yebe. Balobi ata mutu moko atikala kofanda na fauteuil wana te. Mais quelle confiance oyo amoni na fachi. Yango fachi ayebisaki déjà ba opposant boye. Baswa disa ba opposant. Alobi ndenge baza wana tokutana kana bango butu. Et puis bisona bango rendez-vous na 2023 abakisi évidence. Soki élection ekosa tala. Okosa la opposition. Ti okole. UDPS viva. Fachibe. Tombola loboko gangaba. Nalobi boye. Mokonzi ya mboka déjà na omoni Fachi aza diplomate. Fachi leur papa zolo bakeno na yebi papa na yo. Papa na yo azalaki exemple pona Afrique mobile. Papa yebi nde toganga ga beton boye kendaka tina Fachi. Ekendaka tina Angleterre et pas reine d'Angleterre. Batuni Fachi concernant ba opposant. Alobi ndenge sali wana. Na yebi ba opposant tokutana na bango butubu. Ba mususu batindela nga ba émissaire na bango. UDPS viva. Mais bisona bango rendez-vous na 2023 soki élection ekosa tala okosa l'opposition na Congo. Si okole UDPS viva. Okobi na mbeya ti okole. Omoni facha komisi madi DJ. Akoma ka DJ tasalini. Kala mingi te ba beta featuring na Lexis légal. Yo zo sala ba jeune opposition. Yo opposition salela yango wa. UDPS viva. Awa sikoyo yo ka carte ndenge zo beta. Batu oyo babandaki ko soutenir les Rwandais ezali ba démocrate. Ba démocrate baza mutema mabe. Carte nini bazo beta. Carte bazo beta balingi ba destituer Donald Trump. Pona ko faire échec na vision azali na yango pona Afrique. UDPS viva. Alors Dieu merci. Présidente ya Sénat Nancy Pelosi. Na niveau ya Sénat américain batu baza majoritaire ezali ba républicain. UDPS viva. Mais tant que Obama azali tout azana ba origine rwandaise bango na mwasi na ye. Basala ki lobbying moko ya niveau ya likolo pour que non Rwanda ezali communauté moko boye basalaka minoritaire. Basalaka protéger na ba institution ya likolo. Yango facha lobaki ke bisona bango to ke na match kwa tate. Guerre ya este ekosila na makambu ya diplomatie na makambu ya politique. UDPS viva. Oyokaki James Kabara lelito alelite.
alobi bozonga na Rwanda po batu wana bazali na soutien ya États-Unis da base de solidariser na Rwanda balongola aide militaire o babandaki kopesa bango na baminduki et puis ba imposer bango embargo. UDPS viva nyonso wana eza diplomatie ya Fachibe tozongi nanu na États-Unis d'Amérique ndenge ezali wana sikoyo carte na bango nyonso ekosimba te parce que Donald Trump a engagé déjà avocat Oyo Asambela Bill Clinton à l'époque. Il y a dossier Oyo a passé qui rapport na stagiaire na Maison Blanche. Eza éminent avocat au babengi na Kenneth Starr. UDPS viva. Azui avocat il y a grand constitutionnaliste mondial. Kombo naye Allen Stutz. UDPS viva. Bangonde batu bako défendre Donald Trump mwana matete. Avant-hier netolo banabino wa eza na forum moko ezo banda na niveau ya Suisse. Babenyango forum The Voice. Eko réunir ba grande économie nyonso ya monde. Seul président africain a participé kuna. Ezali Félix Antoine Tshisekedi Chilo. Yo papa na yo na mama na yo na tikela biso makele. UDPS viva. Awa madi dozolo ba oteno yo banda politique avant fachi. Ozali boma na mutuna. Yo oyebi papa ya ba Tshisekedi banda 1990. Est-ce que Tshisekedi a yebi papa abino? Tshisekedi abotami Félix Antoine Tshisekedi Chilombo, son excellence. Abotami wana mama embo. Na le 23 juin 1963. UDPS viva. L'air abotami abandaka politique ta salini. Maman na bango apesi ye libele aboya rata salini. Ayembeli e banzembo aboya rata salini. Vers 19h papa Tshisekedi azui mutuka na ye na mama yembo. L'air akomi wana akotika kaboy. Atomboli de misapiliko. Facha sepela rata salini. Alobi papa wakubwe. Yo siko yo papa na yo na mama na yo na papa tikela biso makele. UDPS viva. Tombola loboko kangaba. Ta esamuke tokozongela ngo lisusu. Awa sikoyo yoka. Ndenge zali wana États-Unis a se décider. Contrôle ya ba frontière ya Congo. Ezala contrôle donc ba frontière ya Congo nyonso. Ezala contrôler na niveau ya satellite ya États-Unis d'Amérique. Pour l'information na yo ba découvrir qui produit ba salela ka satellite na ba fusée. Ba benyango na kombo ya Nobium. UDPS viva. Dernièrement, bomonaki perturbation, il y a raison à niveau il y a Afrique centrale, mobimba plus précisément na Congo. Qu'est-ce qui se passe? Fatile Rakozonga aussi Samaramunaye na Suisse, à Kokende na Afrique du Sud du 3 au 6 février. Oya kosala 3 jours. Na forum moko ya ba minéraux. UDPS viva. Mais na sese nini ezo le kanakuna. Il faut ba frontière nyonso ya Congo ezala contrôler. Na États-Unis d'Amérique à partir ya satellite. Sikoyo ndenge za wana babandaki koluka câble wana po ba relier connexion. Câble wana bazweli yango na niveau ya Afrique du Sud. UDPS viva. Leur bazweli yango na niveau ya Océan Indien na ville ya Durban. Ba connectera te basalini. Ndenge ezali wana phare de scène na biso bazo frapper na ndenge moko ya kosakana te. Eman Cohen a tutaki déjà. Alobi